Nga na kopiaka te. Yango eza pirate te, eloko nga na créa. Bon, politique ya kiparlement eza nango mpe loka grave te. Kaka vote ba loi te. Oyo bino bolingaka te na site yango nde tokona vote yango na kati ya parlement. Namoni lisusu eza na maman Sylvie mpe apostile. Ouais, maman pasteur très intelligente, mwasi nanga kosakana te. Amayele sola na yo koyoka. Eh, très intelligente. Eza na baorchestre mosusu baza na bafanatique, c'est-à-dire ya bango ya libela neti moziki 100 kilo. Donc ye fandimaka présence, mais ya biso tona fanatique mosusu, c'est-à-dire pour la première fois alingaka kodécouvrir orchestre, baza ebele sikoyo. Ah oui. Soki eza ke nayebi bato nyonso baza na concert na nga, seki eza nango moziki ya biso nyonso toyebani, nga aza bongo te. Nalingi nayeba parce que na remarqué que bopesa date moi il faut boprester na Zénith, mais na remarqué on dirait kuna bacombattants baolinga te concert ebetama moment bino esi bopesa ye date. Non, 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 komama kobanga no te, tokobongisa. Ce sont nos frères, tofandaka na bango, toliaka na bango, toyebani banda l'époque de l'époque. Bapeti na nga mingi bacombattant ebele, bana Sarcelles, bamon frère tout na vai na bango. Nga nakenda poto, nazalaka na bango tout, nde nayebi bango. Bazwa mpe kini ebele, tokutana mpe na bango, mais tokenda na dans le calme, esila nango. Bonjour monde entier, bonjour Cléboa, bonjour, bonjour très chers internautes. Kande Bomuna vraiment, Jolicia Sampi, votre humble servante. À Tozana, espace à Sika Place, Wenge Musica Maison Mère et comme à co-prester chaque dimanche. De qui vraiment, tous temps au salle moi interview na Yemoko le roi de la forêt. Merci na batu nyonso, o bazo continuer ko s'abonner na Cléboa, bazo continuer ko aimer ba page na biso, bazo continuer ko commenter ça biso bien. Merci à de la nation Tonton Banda, Pichu Mangaya, Boss Lady, Jolili Atala, en charé à Nos Babi, un boss qui se respecte. Merci aussi à Didier Dakoura, papa ma passe à père double, Babi Talaka yo, Didier Dakoura, père double, hein, na poto dans le Canada, vraiment to mingi. Merci na batu nyonso, balingi biso. Mike Lokamba, lingi libanga, to boakie. Mike, au bois avec les bois. Merci beaucoup, Herman Apoyo, garçon slim. Tu verras. Surtout communauté na biso chinoise. Donc baza na besoin na makasi. Baye bamonaka yo te. Yo oya kobetela bango concert. Mais à part wana toza mpe na baétranger mosusu balingaka yo trop. Ba mpe na besoin na yo. Qu'est-ce qu'il faut aimer Maman Rose? Oyo atala place oyo. Ah bayaka na bango awa chaque fois. Ba consul bayaka awa. Ba ambassade ya Chine, ya États-Unis, ya France, ya Belgique bayaka awa. Donc c'est-à-dire son esimo ki wera okomi ko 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 produire awa na place na ngai bakozala vraiment heureux moi osakana te. Parce que bango place oyo bakoki koya ko se retrouver awa. Et bon, comme pe elaki sur demande ya bana ville, ya ba population nyonso ya chic, c'est-à-dire oyo nyonso balinga musique na biso ya classe, oyo nyonso babangaka koya place obetaka na ba cité, c'est-à-dire retrouver na bango ekomi awa. Si, si. Chez Maman Rose, biso tobendir yango Pékin. Tobengi yango Pékin, Pékin. Pékin, Pékin. Voilà. Bobika Pékin c'est quoi bino vous comprendre. Capitale. Voilà, voilà. Ouais, le roi de la forêt, s'il vous plaît. Yo moto ba événement. Ouais. Au mesana mingi kosala ba événement minene minene. Mais ndenge ozwi idéologie à chaque dimanche. Okay. Na réalité oyo tozo vivre na mboka, yo moko oyebi bato ebele bazo bazo crever par rapport ya ya finance bien sûr. Ouais. Mais chaque dimanche on le roi de la forêt ozomona quelque part na grandeur na yo et ko jouer moi moke na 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 En fait, na roselo moko ngai pour le bâtiment chaque dimanche dimanche non en fait. On bête na biso ba dimanche. Donc on biso par mois deux fois. Par mois deux fois na bête nanga pendant que chaque dimanche excusez nga tam sous de ba chaque dimanche. Mais place ba pesa nga pour 2 ans. Voilà pour 2 ans donc ça dire moni bango balingi na beta, balingi na beta chaque dimanche. Na se bango non. Bopesa nga ta par mois deux fois. C'est-à-dire 2 week-ends, mais 2 dimanches na mois na beti libino. En fait moni eza ba eza na ba orchestre mosusu baza na ba fanatique, c'est-à-dire ya bango ya libela neti moziki 100 kilo. Donc ye fandimaka présence. Mais ya biso Tona fanatique mosusu, c'est-à-dire pour la première fois alingaki kodécouvrir orchestre, baza ebele sikoyo. Ah oui. Po soki eza ke nayebi bato nyonso baza na concert na nga, seke eza nango moziki ya biso nyonso toyebani. Nga aza bongo te. Okomona bacorps étranger mosusu ekoya, nga na bango tokutana te, c'est pour la première fois aya kovivre Maison Mère. Siko mpona koservir bango, faut place moko ya boye. Baza ebele moko, tu peux pas imaginer. D'abord nga mo titre nango oyebi, ambassadeur de la paix, de bonne volonté Ah oui. de la Croix Rouge. Ah oui. Ah oui. Ozo comprendre? Ah oui, oui. Bientôt député national. Ah, yoka polémique. Voilà, sikoyo toyebi conjoncture nde eza lelo. Nayebi ke bato bakoya koto bapermettre, en tout cas baexcuse nga, toza mpe na la Zamba Playa na biso, baconseil ebele mpe kobetama yango, mais milieu eza milieu moko restreint, c'est-à-dire ya bato moko balinga ata mosuku kobima mingi te. Awa naza na besoin ya 1000 personnes te, tona besoin mosusu ya 400, 500 personnes. Parce que abie eza bacatégorie, tokobanda mpenza na oyo ya biso bana na 10 dollars, 20 dollars, Si, si. 50 dollars Si, si. na very VIP oyo, c'est-à-dire ba photo souvenir, bautographe, c'est-à-dire bozwi nga mpenza en famille. Naza na studio nango, baselinga na kati wana ya bachinois, batielinga, c'est-à-dire ya na bafamille mosusu baza na besoin, eza mosusu baya na bana na bango en famille, bamona Werrason. Si, si. Osine bautographe, osolola en famille, bazwi nga ata mpe 2 heures du temps. Wana salle yango eza 500 dollars. Quand tu payes les 500, ozwi na Werrason en otage, ozwi en otage, c'est-à-dire que Wera aza na bino, baquestion, bafoto, autographe, tobeta mpe tour, tobeti tour nango. Wana ezali VIP 500, eza bacatégorie ya 20, 50, 100 mais 500 siko mpona moko. Voilà, merci. Voilà, merci beaucoup. Werrason, on est en direct sur www.afrique.tv. Werrason, lelo oza na ville, lelo on est motivé au fait. Mbala moko boye Werrason désormais chaque week-end na kati ya ville. Et ça parce que bato ba reproche mpe trop, hein, bato ba reproche Maison Mère ebetaka concert ya bien, ebetaka bandela bien, pas mal de répétitions, mais akotaka ville te. Eza ba critère wana bato ba reprochaki yo nde boye bosali ke bokota ville. Bon, soki kokota ville te, me nga, bon, nga nafandaka, yo kokota ville oyo locataire. Si, si. Oh. Chemin de la lumière. Yo explique, moto aza na moto akoloba akotaka ville te, bon, aza résident na ville, ngai te. To bape la vérité, ville c'est quoi? Ngai na vera na ville tous les jours, mais c'est pas dit si on vera na ville faut nabetaka chaque fois na ville. Mais non, eza ndenge wana te. Musique, est ce que bafans bazaka na ville? Comment? Oyo eza complexe, mais na sio ya mbanza basala mpe eza ti na maluka mpe ezali na Kingasani mpe ezali na mikondo mpe eyali, mais aza sur demande ya bafan moko, c'est-à-dire baautorité, bafan moko noble, c'est-à-dire oyo baza na besoin bamona mpe star na bango. Babi Wera, en tout cas vraiment moto ya cité eza te. Tokɔtaka na biso baboîte, toyoka musique no, mais toza na besoin mpe komona yo, baconsul, bahonorable mosusu, baétranger ebele, balibanais, bapakistanais, bachinois, baaméricain, bafrançais. Nga bacamarade na mingi eza baconsul ya baambassade ebele, wana bango mpe mo batelefone. Ah oui. Mais moyen base déplace, omoni awa baza na bango nyonso awa na quartier, donc c'est-à-dire bango bana bango conseil calmement, bazongi mpe. Voilà, soki eya eza sur demande ya baétranger oyo baza na besoin ya komona Werrason en live. Yango nayaki a epai ya Mama Rose, tosoli mpe na ye, abi Wera, en tout cas communauté na biso aza mpe na besoin na yo, napesi yo place yango ya kobeta concert. C'est ça. Donc mpona, mais eza te, omoni, en fait kobeta chaque dimanche, hein, c'est pas mal, mais mpo na ngai namoni ke chaque dimanche c'est pas bien. Nakopona ntango par mois deux fois, na mwa mona nabeti deux week-ends par exemple. Premier week-end stop, deuxième nabeti, troisième stop, quatrième. Eza mpe grave te. L'essentiel ke bato bakoya base préparer après une semaine sur concert, tokosala baconcert, bafete nde tobetaka. En tout cas naza mana, nayebi te, ata kutu toza biso moko, tokorépéte kaka. Po sans répétition c'est pas la peine, donc faut to répéter po tokolisa mouvement. Voilà. Voilà, et puis mpe bakermesse esalamaka, bavacance esalamaka wana, bomonaka bajuillet, août, kermesse ezalaka wana de la paix, baorchestre ya kobeta nango, ezalaki koebeta Viva l'époque, ebeta bato babeta na bango wana. Donc eza place moko culturel, tosalaki chaque vacance orchestre ebeta nango. Donc eza référence lelo la Zamba Playa oyo misi nyonso ayebi yango, oyo place awuta na vacance mpe ebetaka nango wana. Mais rien n'empêche tobeta côté mosusu te, tobeti na inter te. Kobetabeta baconcert, c'est pas mal, betabeta na yo, mais ezala muziki te obaya kokumisuka parce que non, bamona nazobeta, non. Il faut sur demande oyo basengi baétranger, balobi oyo aza kobeta concert. Okomona jour okomona mpena baindien, balibanais, bapakistanais, omoni ke oh, tozalaka na 30 Congolais, kokamwa yango te. Voilà, Werrason, mpona tika bandeko mosusu bazwa micro, peut-être dernière question. Ouais. Namoni oza ensemble na bapoulain na yo. C'est vrai, ozobongisa Formidable. Alors toye, tokuti bino, tobriske bino, tomoni bapas de danse, toki son, bozongeli Tekino Malewa. Eza ke Werrason, Tekino Malewa emarka yo ou comment? Bon, nayebi te. Omoni, tosali trois générique, eza baréférence mosusu. So moto ayoki mona Augustine fe eza Werrason, bachef d'œuvre. Identité. Biso tozomarke te, eloko moko marka, bayebi ke yo soki obona Michael Jackson. Mokonzi. Baréférence nga na kopiaka te, yango eza pirate te. Eloko nga na créa, na modernise yango, sikoyo na fungoli yango, ozo comprendre. Tosali trois générique: Parking, Taxi Jaune na Formidable. Omona eza Parking, ndenge oza boye, soki osiemi, soki okende na palais, opema ti osala nini? Alors soki olala, osala nini? Ouais, yes, ozo comprendre. Donc soki oyoki beat, okomona yango eza nde mona malewa te, mais eza à peu près nzela malewa, mpo malewa yango ekotisa lelo biso baivoirien bazwa je moto akoso te. Malewa ebuja mboka oyo. Parking, okoyoka yango ntango ekobima. Nasali trois plans, nabetaka trois grand hôtel, nakepi na trois générique ya liboso oyo ekobima après Parking, ah, pardon, après Formidable. Voilà, donc soki oyoki mwa référence, eloko moko ya biso, mais eza biso moko, eza plagiat te, eza ya biso ya maison mère, eza nzela. Mais okosentir ke instrument ebeti wana, baguitare ebeti wana, eza yango te, ta mosusu note moko. C'est bon, merci beaucoup. Cleboa.com, président Werrason, naza na deux questions koposer yo. Ya liboso, naza mposa oyeba opostule, comment tu vas gérer la musique na mosala oponi ya sika? Eza problème te, eza question kaka korepartir. Bon, règlement d'ordre intérieur ya parlement ezoba te ke okopreste te, okosala activité mosusu te à part yango quoi. Tomona moto mosusu azali député moko, aza na ye, aza député na parlement, mais il est professeur, apesa cours na université. Mosusu azali député, aza mpe docteur, atraitama malade. Mosusu aza député, aprêchaka mpe na église na ye. Ça dépend ya emploi etano. Nga, musique eza passion na ngai. Bon, politique aki parlement eza nango mpe loka grave te. Kaka vote baloi te oyo bino bolingaka te na site, yango nde tokona vote yango na kati ya parlement. Namoni lisusu eza na maman Sylvie mpe apostule. Ouais, maman pasteur, très intelligente. Mwasi nanga kosakana te, amayele sola na yo koyoka, très intelligente. D'accord. Deuxième question na ngai eza que nangi nayeba, parce que na remarqué que bopesa date mo il faut boprester na Zénith, mais na remarqué on dirait kuna bakombata baolinga te concert ebetama moment bino esi bopesa ye date. Non, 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 mama, kobanga no te, tokobongisa. Ce sont nos frères, tofandaka na bango, toliaka na bango, toyebani banda l'époque de l'époque. Bapeti na nga mingi, bacombattant ebele, bana Sarcelles, bamon frère, tout navai na bango. Nga nakenda poto, nazalaka na bango tout, nde nayebi bango. Bazwa mpe kini ebele, tokutana mpe na bango, mais tokenda na dans le calme, esila nango. Souci na bango ezalaki moko, yango esalami lelo. Elo nsi tokoloba, yango esalami lelo. Élection yango ekosalama nango, oyo apostile, apostile te, oyo apostile, apostile, eza vie na ye, c'est la démocratie. Bakangi moto kraka te, baboyi moto asala eloko na ye te. Culture ekokufa te. Nayebi ke eza mwa problème oyo tokobongisa. Ce sont nos frères, tokoswana bango te. Le jour oyo ekosila, tobiki no esili, tosali concert moko humanitaire mpona koaider baoyo bazosouffrir awa na mboka na biso, et puis mpona korenforcer bango. Tu vois que combattant eza nango, c'est tout le monde. Bango to basala idée na bango combattant, mais bameka mpe ko kostructure yango ekoma neti mwa une association moko bo mpona koappuyer makambo to eza bien te na mboka. Bon, mona fait donc barevendication, c'est pas mal, ya mabe te, kambo eza mabe te, mais kofreiner activité bato moko bo, c'est pas bien aussi, parce que lelo culture ekufi, il faut dire la vérité. Biso lelo tozobunda mpo toya makasi, ocomprendre, mais mingi bazosubir makasi. Osala, okobeta te, osali te, okobeta te. Mais alors eza nini? Au fait, ya barancune personnelle, eza banini, mais nayebiki dans tout ça, nga aza ambassadeur, nasolanga na bango très bien, naza na bango bien. En tout cas, nasila makambo, toluka solution. Musique, nga na garantir bino ke musique ekozonga na Poto, ekozonga mpe normal, dans le calme, mobulu mpe kozala te. Merci, Wera. Faut yango bien, c'est-à-dire ce sont nos frères. Eza mpe pasi parce que Angola, Kini, toza biso toza na kati Afrique centrale. Lelo kosala ndenge wana, c'est pas bien, surtout bafrère na biso bakenda mpe koluka vie. Batya bango à l'aise, bazala calme, parce que Angolais moko te na mboka bakonéglige ye ti mokili ekufa. Angolais ayebi lingala niki nga na bando lingala, bien que portugais ezali. So yebi se fala portugais, tiana mona ndeni, ça va, yaka tosola pembeni. Donc toza makila moko. Faut ka terrain d'entente ezala, toluka solution. Eza na tiraillement te oyo tobeta mpe bangoli. Non, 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 bosala yango te, hein? C'est-à-dire gouvernement eluka solution moko ya bien, terrain d'entente. Toza na moment ya conflit te, batiraillement te te. Ba pourquoi bazongisi bango awa? Mpona nini? Problème nini yango eza nini? Toluka solution nango à l'amiable. Nga aza ambassadeur, comprendre, jamais nakotinda désordre, nakolinga te barevendication, barèglement de compte. Non, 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 c'est pas le moment. Et puis futur député, oh, ekomo ya libela ya bango ya orchestre ta fief na bango, yango babiro na bango awa en location. C'est-à-dire toye na biso kolouer place pour un moment déterminé, eza nango, c'est-à-dire renouvelable. Voilà, c'est-à-dire eza une année, après totala nde tokosona bango. Mais sur demande na bango, babi Werrason, baétranger mingi baza na besoin na yo, bazomona yo te, baluki yo na baboîte, bazoluka na baconseil, babi ke ah, te, oza Wera te. Babimi mpe na conseil nango, bakoti na 20 mindele: "This is Werrason." "No, it's not Werrason." "Ah, are going." Babimi na bango. Ozo comprendre? Sikoyo mama Rose abi nayebi Wera bien, nasolaka ne bien, abenga ti a tosololi, tosinya mikanda. Désormais omoni secteur oyo ya secteur bayebi kaka ti bato ya chicon bala koto oka mpe journaliste oyo fana bino oyo journaliste na biso, ah, nakable nini, boleta 1000 dollar komona mpe tya. C'est-à-dire bato moko oyo, voilà, c'est-à-dire secteur oyo toponi yango mpona koservir bafan tout oyo ya biso, oyo bazalaka na temps ya kobima libanda te, tu vois. En tout cas, ntango mosusu la zamba bayaka te, soki la zamba fo baya na ye, mais awa oza libre ka baza ebele. Mais vraiment nakoso te, baza na batalent. Naboyi na kobimisa bango mbala moko. Nasi jour na koprésente bango awa na baconsul ya baambassade, jour wana bato nyonso bazwa barépétition, babi baza formidable, baza koapprécier bango trop. Mais nalingi na misa mo mbala moko te. Je crois na bamission na ngai oyo aza koni makasi, nasi oyo bayeba ebanda kala, bayeba Kafiroun na ndenge chanteur. Nicodème kutu na parle même pas. Nicodème, image na ye na temps 2 ans tovai na ye, ake mosika mingi. Bon, bainstrumentiste na ngai nakoloba kutu te. Kakoli ya machine, c'est pas la peine. So yebi nakenda igo, nakoloba te. Dikorino ndenge nakoloba te, c'est-à-dire bavandi trop, tu vois. Mais baza ebele oyo naboyi koprésente bango sikoyo. Nakoprésente bango na mwa acapella, asali ayembi moke. So mpo olingi ata 2 secondes avant goût nalakisa bango. Voilà, merci beaucoup. Rapidement, na préféré moto aprésente bango chef de répétition. Okay. Voilà, rapidement, oyo bayebani te. Oyo bayebani te, tobanda nano na Satellite. Satellite, ye kombo na Satellite. Okosala eloko moko, sala mwa eloko moko mpo ba Donc eloko moko ya Wenge kaka. Vite fait. Ekosala pasi na motema e, olingi yokoma ngungi ya komelaka nga makila, mais pourtant nazwaki yo maya suse na nga bolingo na biso. Satellite, merci Satellite. Dinara, ye kombo na Satellite. Dinara, vas-y, vas-y, s'il te plaît, vas-y. Nani bazwila ye mbanda te na bolingo na ndima ye monani mosolo silisinga lolendo na le li nsima na yo ngai awa babwale. Vite fait. Chinois. Mami oyo abotanga monelanga mpasi, aza lokola yo edinko ya respectaka yo si deji mapata yawa se bika. Merci Chinois, merci. Merci, Chinois. Basele, Arnold Basele. Niate eloko moko vite fait ba comprendre. Ouais. Ekeseni, ekeseni mashati e mashatale e. Tosalaki bolingo oyanga na mashati. Ebotaki mpe mbuma lelo na Kongo bakamwe. Bon, awa toza na ye tobengaki Oasis. Nalula yo namemi ngambo ya solo namemi ngambo natuna Emmanuel Asper. Merci Oasis. Ah ouais. Sarah Solo ya bakulu dimba. Ouais. La fille du boss. La fille du boss. Moto abotele Koko Michael. Ah, bonigo. Big boss. Bon, Alba va parler. Alors, le roi ah, Tokoki, hein? Obenganga nani? Ya Noël. Ozonga nde azobenganga. Le roi.